Na kombo tata mwana pe tata molimo centre tolanda ki matei na biso tata pasteur ne mutate ya ki biso abandela ki na banzembo wa bayuda akena mibeko mikanda na ye asuka toyoki tolandi tobomba pona mokolo wana tobika. Bible ezali zamba munene nyonso za na kati moyo kolobake nayokaki te ezali te po matei eza koleka na mikolo nyonso ndenge kaka tata Simoki Mbangu bakangi ye bakolo batuni ye mbuta muntu okay, otikeli biso nini ya lobi nyonso eza na Bible nelakisi ke biso tozali bana mapamboli oyo nzambe alobaki yango tosalelaka mpasi eyeli yo Bible akolakisa kambo oza koya liboso oyo esi esalama oyo esalami nanu te oyo ezali kosalama ezaka kana kati na Bible totika mabe tosala malamu mokili oyo eza na bato bamoni pasi mingi solo masumu ntango eyokani likolo epatata nzambe ya ntango na Noe nzambe abiebisaka mokili solo masumu oyo eyokanaka Sodome na Gomor nzambe apesaki etumbu makambo ebele oyo nzambe asali me avant asala likambo akokebisaka alobaka liboso te yango wana lelo oyo Bible aza kolakisa biso nzela oyo esalamaka na Ninive sola masumu eyokani epai ya tata nzambe abisi Jonas Yona Yona lokola boyaki malgre menace oyo azwaki akendaki kaka kondimandimaki ye atambolaki Ninive mobimba koteya koteya botika oyo bozosalela ya mabe kino bayokaki babikaka siku eza susu Ninive te mokili mobimba totosa oyo nzambe aza koloba boye mokili mobimba zeya koningana sikoyo tokobika na ndenge ya mabondeli toluka nzambe nzambe alobi nini yango Bible toteyaka mpona nini totika mabe tosala malamu kanda ya nzambe ezali pasi lelo oyo biso tolandi matambo ya nkolo isu na tata Simoki Mbangu oyo toza kosalela bana bokoko na biso
et le maman a 21 va papa pe ba lobeli yango biso siko toujours landa matami na bango kamo mone ba tikili biso to tonga Yerusalem butumo yeza kolobama kaka Yerusalem soki to tongi Yerusalem ki mia ko ya kati na biso Santenere papa qui soit lequel. Les lois à coccyx 105 ans. Et non, Kabotam 105 ans. Yahweh a quitté. Si vous avez un abyssot en union. Programme Messicoyo 100 ans. Et à Lingomba 2021. Ndakoyo tozali et ça là qui 5 ans. Juste de l'objet misé.